bonjour chers compatriotes et alliés bien-aimés Namino Christian Bokwala, l'homme prudent. Le lot comme campé Kotambola na ba commune à Kinshasa. Selon grâce à Nzambe Kotuna ba mama makam oyo ezoleka ndenge ba debriaka pende bakangaki marché central ezali zandu pendenge tomoni bisonyo soke mobulu esalmaki na zandu tokomeka parce que lelo na Kinshasa ba mama nde bakoma ba papa bakoma kolesa mabota bakoma kolesa mibali tokomeka totuna bango ba question mama mbote hein mbote papa ngai komo na ngai Christian Bokwala bon mama komo nani komo na ngai bijubile comment maman bijubile na moni ozo koteka awa obanda koteka partir erni no obanda ofungola ka boutique na yo to commerce na partir erni na utanda kunanga ala koma partir 8h 8h la changer bilamba si maman la bani koteka commerce nanga na commerce no sala ka yango le sarabana to egarani yom to le sarabana to yom to yango futa sarabana yo bandaku yango sala ka nini mumbongo yo salaka mumbongo nga sala pour le sabana nga yango nga la kula sabana nga yango nga bana nga balataka yango nga bana nga ba vivre kala mumbongo makala ngo peka yango la futa mai na courant. Est-ce que ekokaka penza kofuta kotangisa bana kolesa bana kofuta ndaku kofuta courant mai makampe ke be na famille matange kokoya problème kokoya est-ce que okokaka penza ko sala yango nyonso na ko sala yango nyonso tout est pour possibilité salité so possibilité sali na ko sala yango pour la bana mombongo na kala saki mo makala moi la ke liboso salité pour bala bolia kawa mai wana courant moi voir que na ke liboso exacté dans tout nos question moko lisusu to moni makamo tangi bandi ba coronavirus kanga zandu motema likundu na bengo pe na lingala likundu ya bandoki motema likundu eza ba mama pe lokola yo bande côté ka balesa pe bana na ba ndenge lobi bafuta la ba classe ndenge lobi bafuta ka banda ko ba courant ndenge lobi est-ce que pona yo ozomona ngo ndenge ni ba mama kangi zandu siko ba ko sala ndenge ni po balesa bana wana to mona ndenge ko sala ti po musala ezati bokonza mboka atala sonne likambo yo afongola ne banzela afongola mombongo afongola makambo nyonso te ezo salama po to moya ko vivre po to vivre bien te nde bakangi basala tane tout le salami po nini misala ezati to mona kaka et comme le 15 o le 19 comme le 20 o le 23 to comprendre te surtout que ne la kokufa bona bien afongola nzela afongola makambo nyonso po to sala na kimia est-ce que wana ezama mabe ba konzi mboka bangi ba boma peuple congolais bangi ba nyokola peuple congolais c'est vraiment pour nani eza pour ko boma mboka te la pour ko nyokola peuple te la pour la maladie na mboka yango nde esala mabongo toyoki mama azokoloba motuna suka totuna mama makambo nyonso eleki na zandu mobulu esele makasi bato bakufi bamasasi ebetami bato bakufi mpo na yo réaction eza nini mpo na nga tona mposa bafongola nde zandu mpo kimi ekota bafongola zandu mpo kimia ekota. Bonjour mon frère. Bonjour papa Langai. Nga Christian Bokwala. Bon, comment on a dit papa? Moi c'est Roger Bilé. Roger Bilé. Tous la question tokoki ko poser tout sur la mouké na ozo passer na mboka na biso. Tous ba congolais mutabang sa muninga te. Pona yo le loto moni makambo ezo passer parce que to moni na mboko ba mama ba tourna ka mingi. Na ko balesa bandaku, ba futa bandaku, po misala pendeza pasi mutnya so ebiango. To moni na zanu makambo le ki masa se beta mi hein bato bakufi babuki bloka batu pona yo réaction no mezanine makambo wana moni zandu wana ngana teki na zandu ngai na sali 7 ans na zandu koteka na zandu wana ka marché la cautionné zandu ezalaki ndenge ezalaki boyete zandu za comblé parce que chômage eza makas premièrement et puis salaire eza médiocre et bazo futa bato mutu nyonso tout ezala fonctionnaire mutu nyonso tout à se plonger na commerce a tourner moi muké aluka moyen ya ko supporter ba charge mususu na katanda ko yango moni zandu tonna na bato belé na batamayele batonda kaka na katazando là oh mon frère je te dis vrai batamayele on a zo somo bongo au tient na bureau boyoki ba yele zo bima na on dit baté bango tout ba kota wana pour l'état na biso na par exemple moko je accompagne ko là on a tra ezaki da 13 600 agents en 2000. On a 13 ans, moins de 4000 agents. Bangajaka batouté. Banama tata pono tia zala ki tia ke batre engagé batouté. Les système kabili c'est qui na yango. Vous comprenez? Ba boma entreprise de l'état, ba boma ba société nyo surtout en mboka oyo, bango ba caparer na oya bango. On est ça qui donc qui vraiment ton niveau. C'est clair, je te donne l'exemple. Yo mon apport international à l'apport individu.
prenez les ports de l'État. Port international, les ports individuels. Au moment où on a des nisiko. Na référé na vision à Jésus-Christ. Et sur le bas qui ce côté nature et quoi enseigner bino. Sur mon inzété, ouais bah qui inzéto comme peine et beau tamboba. Mais ça m'a mingi. Ce côté avenir à Congo, tel qu'à Congo boye. Avenir mo ça. C'est ça le problème à Zandu. Ouais, Zandu est ok. Zandu ana soko ke na Zandu okomona ba capital ba tumususu okolela. Pas même 10 000 francs. Oh là là. Même 10 000 francs. Bah, c'est un soldat. 10 000 francs de dollars, ça les combien sur Talibien? Bah, 7 dollars. 7 dollars, capital. Oui, à chaque jour qui m'a checké 10 ans. Bah, c'est un soldat, bah, Tonduana. Bah, côté Kabandunda, Biloko Moko, Pambala, Pola Kolukara, 15 heures. 15 heures, j'ai bien précisé. 15 heures. Banda qui 7 heures, Ayena Mouana, Naïna Zandu. À cause de la manœuvre, Teki, Tanga Moni 15 heures, à Soumi Mabiloko, à Tiemona, Kitunga Mona Kembango. Quand il y a un foyer, il y a Balamba. Il y a aussi 17 heures pour rejoindre Bango. Moutazo vivre dans Ndingo. Est-ce que Zandu a Bokangi Bango, Bokangi Ango pendant combien de temps? Est-ce que ces gens l'ont vu comment? On est le Koso Penza Bakonzambo Kaso Talmalam. Et Ali Kundu. Kindorje me motem Ali Kundu na lingala Penza. Li Kundu Penza. Et ça, pour marquer tout le monde, le coronavirus, quel est le moment où tu es mort, que tu as mis que place des alités? Bah, tu vas couper le coronavirus. Bah, couper dans ça là. Pour ébéler ba maman na ngongo na minito ba teki nzoto ya dégâts ba sali kinduma poni ni bozwa mibali eza mukie papa azo gagner salaire moko ya mukie mbote maman ah papa mbote ngai comme on a Christian Bokol bon comme on a maman ah Charline Niaka Charline Niaka toza même na des questions kaka to komeka to sur la sujet ba maman parce que to mo na Kinshasa ba maman de bazo sala ebele koleka ba papa ona mutako ko boya ngote eza solo to lokuta yo lobini ponango eza ya so ba maman to ko bunda makasi vraiment koleka na ba papa ponini salaire misala ba papa bazo kene salaire malonga ezate boko zo salaire l'exemple est 30 comme les 30 comme les 30 et le salaire les 30 salaire on est aussi à les 5 ceux qui besoin les 5 les 10 salaire on a ici au moins ba salaire mibel bazozo ba papa et ça au moins 5 jours et zo 5 enfants maman mutu et ça là ceux maman mutu et salité donc ma plein ceux papa zo moi 10 francs wana à centre maman suko so mutu et zo ça là au comme ko balola au comme ko balola boko vivre bien et comme tina ngonga salaire wana mususu tozo comprendre te to uti wapi poto kende wapi poto suka wapi ba faut battre sur le cambo pe ba bon ça ba salaire ami ba pour qui me ça nini et pour ebele ba maman na ngongo na minito ba teki nzoto ya dégâts ba sali kinduma poni ni bozwa mibali eza mukie papa azo gagner salaire moko ya mukie ce beau salaire on futika anda kumbongo ça nini esili mwebo futa minerva na bana ezate mwebo tata provision na ndako ezate moi mukie wana mama komi ko balola et siko zo ke ko somba biloko wana okuta na commerçant mbongo eza mukie marchandise ngo soma et mbongo ebele commerçant ko luka azo esprit na yo yo po taba na maboko mbongo mukie papa mbongo mukie osopani ba mama ba komi ko tembola kindumba njone kindumba nzamba boyango bon mama na kati malba te olobi kambi ya salaire eza mukie to loba keza pona ba kondia mboka bazana volonté ya mabe ko futa batu to nini motema li kundu ya ba kondi balika basi na bango bazala bien bana bango bazala bien batu mususu toza malamu te donc soki mwasi oteki te moyen mobali alia malamu na bana ezali te ya motema li kundu na bengi ope na lingala li kundu ya bandoki motema li kundu on a yo confinement esalami onde bakangi ba marché central tout ça yo mona ngo malamu toza mabe pe eloko nini confinement o ememi na ba mama ba lukaka to ba papa parce que marché central to zando to mona ba papa bazawana ba mama bazawana bilenge bazawana pona yo est-ce que ça vie a bien ba mener peuple oyo bon biso pe ekolekela biso to ko comprendre te soki ba confinement e soki ba nini pe ba ko benga ba onde ba yiba na français ba makasi wana oh tolingi ba wenje kangama misala e kangama mais ngala ko mona ngoya ngo eloko mboko ba ko sala bato malonga isa wana pete ba fongola batu ba sala misala comme il faut pour to vivre pour ana mboko to vivre na cop sa cop o ko vivre te biso tumbo ko mona basi na mibali to ko ba commerce
commerçant muto abandé ko somba mapa epa nanga tongo soki tellement yepatie libaya ko boteka mapa ou alors nous bino bato ba français bien bolimbo lango la lingala ezali nini donc yaka pasteur comprendre tina malade yango pété ya solo ya lokuta ponga na miso ngami ba non na mta kufina malade yango te entona na moyi nanga te boda ko yeba te solo to lokuta na ko comprendre te bango balobi ko malade na bango ebimi bato baza mitano minete to zomi baza place moko te maintenant bango bakena ko sa ba réunion bazaka 2 personnes pamba bazaka plus de 10 bon finalement bati comme sondera ba bon c'est biso makambo so ezonga comme il faut makambo to ezali bloqué donc ndeza bana ngongo papa bati biso ma kraka cadena kumba bati biso cadena kumba bati biso cadena kumba mama soko lingolo ba opusania okoloba oye otelemia to poser ba question okoloba et loko na question to na sur mama yango mama to mona zando ndenge leki massa c'est betamia bat ba kufi parce que ba mama lembi do peuple a lembi ba vivre kana marché wana bobi ke ba bimate ba sa eloko te mais ba rolia nini bat ba siliki massa c'est bet ba kufi pour na marché yo réaction na oma eza nini est-ce que gouvernement oyo bangi ba silisa peuple congolais to bazana pour na ko rendre peuple congolais service ngai penga pona ngai penga mutu musute ngai nde oh nyoso tu ezoleka na toyebite po bokonzi po etambola bien il faut peuple azala mais bango bakomi ko nuire biso ba peuple sikasiko baboma biso tout to kufa bako diriger siko banani bako diriger basi na bango na bana na bango to ndenge ni bayebisa biso po toyeba po à chaque fois batu wakufaka à chaque fois peuple kufaka et comme isko ni nango to kufa biso tout comme ça bana ko diriger basi na bango na bana na bango so bakokoka sa biso bayeba ngona mituna bango bako sa pe loko mokote sa biso be bango pe bazombo na poche na bango pété ko bayeba ngo bako sela biso comme ni nango po ebele ba mama na ngongo na minute bateki nzoto ya dégâts basali kinduma po nini bozwa mibali eza mukie papa azo gagner salaire moko ya mukie wana eza lokoso penza ba konzamboka so tali malamu eyali kundu kindo ke me motema li kundu na lingala penza li kundu penza bon likambutelo kwa bango balingeza ndengo na babo mabiso tout to kufa bakoma ko diriger basi na bango na bana bango soki ekobonga pour sambiso peuple bango bazombo na pochite. Merci maman to siki wana merci beaucoup mukolo malamu weekend malamu pona yo na bite comme ça lo bate so tal malamu kambal bezali soutien hein dena lo baboko lo bali soutien nzambe o ba continue sengi na bino hein bokanisela biso pona ba congélateur na bino bangombe tellement bameme bangula mibimba basi na bino banyonga kate basala wenze mais biso olali na buto zota ndoto ya matembele ce n'est pas normal bo aider biso pe to comme na niveau tia ba provision ba congélateur ba provision ezala carton en piodi ya makoso ya Thomson ya soso tina bangome de bino botiaka soki te tant biso to kosika to bito kufi biso naso boko luka mbongo boko tia na poche botiaka ba provision bandako na bino boko suka. Merci beaucoup cher internaute Botiko Landa Nde Mama Lobi ya Solomboko au Congo mutunyo sazana kanda avec tout ce qui se passe aujourd'hui na mboka na biso et pesa batu kanda mutu to azana kanda mutu to azo souffrir mutu to azo lela eloko malamu te Congo eza ya biso nyonso mutu to azana droit ko s'exprimer mutu abangisa muninga te mabene ko finga mutu to fingi mutu moko te to lebi o ezo passer ba réalité ya mboka na biso. Chers compatriotes, eza toujours humble serviteur na bino Christian Bokwala l'homme président awa tozana komini ya Kitambo toye ko mekampe ko sona bandeko to ka ba idée na bango na makampo ezo le kanamboka na biso na ba commerce bazali ko sala na mobule de kaki na Zandu Bolanda. Bonjour maman. Bonjour. Ngai komo nanga Christian Bokwala. Bongo komo na maman. Akobo nanga Sandra Kabedi. Sandra Kabedi trosola muke zana masolomoko kaka o etali ba mama parce que lelo ba mama bangonde bazotonga mboka. Ba mama bangonde bazolesa mibali, ba mama bangonde bazokotangisa bana, ba mama bangonde bazosala nyonso. Pona yo likambo wana eza ba papa to ba mama basala makambo wana. Eza ba mama nde bazosala ngo. Ba mama bazosala bosala ndenge ni na pasi ya mboko zali. Ba mama nde lelo koma ke soki mama nda zotokoma ko bunda bunda po quand même ndako ezala bien. Tokoma ko bunda bunda po ba papa pe bazala na mwa kimia po na mboka o penza misala bien ezala ka esuti. Ba mibali penza ba travailler sous bien te komi azo bima zonga na poko azo biso ke na bima ke skana kenda ke simbite soki biso to sali boete na ba commerce o to débrouiller te
moyen to vivre pena bien moyen bana batanga pe ezati ne ba commerce au bozoko sala est-ce que ba commerce ngo bozoko se retrouver vraiment parce que na ko futa ndaku ko futa courant ko futa mai makambe belé est-ce que pour se retrouver bana ba lia pena na tongo ba meliti na midi bali na poko balinde tondo le tango kala to se retrouver penza te papa tozo se retrouver te pona nini biloko ezako varier au jour le loko bima osombi biloko ndenge mususu lobi ko bima o moni prix et comme ndenge mususu tozo sala kaka ne fiske un petit rien que to na ko bande nini tozo sala kaka po toza pena ba makanisi belé te po toza la pena ba discussion na banda kutena ba papa mo muke kaka mais to ezo simba penza te ba commerce alelo ezo simba te ba commerce alelo wana stolo bani les faute ba konza mboka eza faute ya nani penza parce que tebi que kin passe ezali wana ya solo batato souffrir na mboka oyo bat bazo lela matin midi soir peut-être bat musuna ndako na bango bazana ba congélateur bazala ba ngombe bazala ba poisson bazana ba mambisi bazala ba makako tondi mais peuple azo souffrir pona nini explique biso malo mama nanga pona nini eloko nini zo sala que non et simbate eza ba konza mboka bazama be yango ba papa bazo futa mama la muté to misal eza nini juste pona ngai na koloba ke eza ba konza mboka soki lelo to trouver que mokonza mboka moko ya malamu aye ko conduire biso azo guider biso très bien ba papa bazo travailler na ba misale zo simba biso pe to nde to zo travailler bo to ko s'en sortir quand même na ndako to kozala bien na zo moni za faute ba konza mboka po bazo tambwisa mboka bien te bazo tambwisa mboka bete par exemple le quoi mokonzi na biso akota ka remplacer ki wa utokende banda akota kutna mona te sengote na mona te sengote kolela kutu le contraire banda ya kota dollar maté zo varier kaka biloko côté que zo mata donc kimia kutu na mboka ezala kutu te le contraire bango de bayiba ba mbongo na bango ba kotisaka na bakamu na bango na basi na bango bazala malamu ba congélateur na bango de zo tona na ba makaku na ba soso na bani biso oyo soto débrouiller boité mibali bazala misala malonga te mibali basala raté donc kuma ka biso ba mama ko kata pongi 5 heures ko kende ko luka ko zonga otala bano otala ndako otala boye donc moi ezaka te bango nde ezande faute nde ya mokonza mboka ba konzo bango bazo tchela biso bango na bango biso penza toza na kimia te surtout ane oyo kimia na mboko na omona ngo kututi esengo ezali kimia na mboko ezali te esengo ezali te mais soki totali makambo ya confinement oyo yango pe beni makambo ebele na moni ebeni makambo ebele ndani bakangaki marché central to benga zandu est-ce que de bakangaki est-ce que debatu et de ba mama parce que marché wana ba papa bakoma koteka bilenge bakoma koteka ba mama bateka pe wana est-ce que aider vraiment batu aider batu tamukete papa surtout coup marché nde bakangi yango le contraire ba papa bakomi sou ba chômeur koleka ba fille bateka kuna ba jeune fille ba mama banani donc bazolela donc e sou ko multiplier pas na kati ya mboka et cela te sengote to ipe sens ni bakangeli marché wana te po marché nde e darabatu marché wana nde ba commerçant ba jeune lelo bakoma ka sali moi cop na kuna ba coopéra ba biloko na bango kuna lelo nde tumutulo kwa coopération yo fandisi ne sika moko asala kana bureau te ana fin du mois oya zwaka te siko akosala nini na place wana papa ozomona teke passe zo yaka na kati ya mboka donc kimie ezate balukela biso solution surtout marché wana il faut ba fongola ngo donc passe likola passe atande ba biloko zo varier boy ba biloko mususu to kenda osomba kuna donc ozomona bo bloquer kuna to komo kende sika moko congolais pas aka so amoni sika wana komi kuna ba bloquer koto esika amatisi asali makambo pe na ndenge na donc mboka ezotambola kitoko te balukela biso solution na bakonzi o batieli biso oyo balukela biso solution donc l'état azolandela bato te pona koyeba bato wana o bazomatisa biloko est-ce que pona mona ke loko wana pe na mati batarsi bamati 1000 francs na ndenge na bango moko mais lekelaki ngala beme ministre ya transport azali wapi po atia ba agent na ina terrain balandela ba comment mboka munene ko le biso muta ko matisa transport ndenge alingi akomatisa biloko ndenge alingi bon to cela likambo ngo lisusu to moni na marché central o to bengi zandu mobule salami parce que bata lembi abito ko kili su tenzala bobi to fana le mandat ko te kate mais to zoli ate lo côté ba beti masasi bat bakufi pona yo oza mama so ozala ki na ndekono kuna na zandu ba beti masasi akufi parce que azo réclamer abike nzala nazana kolia te eger zandini pona yo elinga esala nga sous passe pone tozabo tozo souffrir nanu
ndeko nanga ko réclamer que ba fongola marché wana po toujours souffrir moyen ko vivre ezate et comme ba des autres salami ba masasi betami na ba soda ngo na ebite so ba kanisa ki nini tango yo beti masasi muto akufi muto zo réclamer droit na ye que azo vivre bien te bisika nda na ko vivre nango bino aussi ba masasi bo beti comme des autres comme boy donc l'état a trouvé solution ou ba trouver solution na mboka o tozo yeba te so tozo kende wapi tozo yeba te jusqu'à la banda to banda début à 2020 ti lelo tozo yeba te tozo yeba te tozo kende wapi na mboka. Merci maman lelo basuka nao ezanini ezota na makanisi na yo lilo basuka parce que nabi ke ba mama bozo souffrir tellement ba papa ba osala bien te bokomi na poids makasi na mitu na bino mais bokango kaka boye pona yo lilo basuka no ezanini lilo basuka la nga eza papa ba konza mboka en tout cas bayo que la peuple congolais mawa ba konza mboka ba trouver les biso solution entre bango na bopo makamu mingi zo lande ezande na bango nde bazala makamu mingi bazo yiba ba mbonga misala bazo sa makambe belé biso ba auto za likambute tozo souffrir kaka pour rien et loko moko te ba konza mboka ba trouver les biso solution na mboka oyo nanu na makamu nanu ya kolia ya misala ya makambe belé ezano na solution te na mboka oyo. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bon week-end hein tout le monde mbalasima. Merci. Au revoir hein. Tika malo. Bonjour maman. Bonjour papa. Ngai Christian Bokwalo bongo komonani. Nga bébé Luboya. Bébé Luboya. Awa tozana kitambo na babala nini awa? Tozana avenue Kitsuka précisément na Kitambo. Avenue Kitsuka précisément na Kitambo. Tout le monde makambo ezoleka na mboka na biso. Bazandu bakangi zandu lelo bitumbe bimi avant bitumbe bakufi. Ba mama batu bayaki bateka ba beti bango ba fimbu. Bakati bango ba bilamba makoma besa mebele pona yo olobini. En tout cas pona ngai na lobi eloko oyo esalami wana eza malamu te esepelisi ngai te. D'ailleurs tozaki na una pasi na kati ya mboka bon eloko oyo basali babakisi susu pasi likolo ya pasi biso tokanisa peut-être que lokola papa Félix aye makambo ko changer mais tozomona makambo yango eye lisusu plus pire ko batu bakufi bakangi zandu eloko pe bakangeli zandu tilelo toza pe koyeba te bango bazolo banidi ke corona bon corona ngo biso mboko neti na Kitambo boy na otomoni te ke o muta kufi na corona bango bakangeli zandu na motif nini balakisa biso ke mutu boya kufi na corona na community ya Kitambo na community ya Banda ngalo kwa na Saint Thomas na kende ngamoko na vivre na tuna famille wana kende kula bino akufi na nini eloko bango basali ezelo komoko sepeli peuple congolais ata mukete précisément ngai moko nazane sengote na makambo ezolo. Donc pour maman le biki na commune ya Kitambo muta kufi na coronavirus azate. En tout cas na commune ya Kitambo nanu muta kufi te eloko ngai na yoki na matoi nanga tozana docteur moko ya Kankokolo ayaki na Kitambo kosonye ndeko moko boye na Kitambo alobi ke soki bomona ki nazo ya te pona kosala pansement pona tiki colonel akufi na corona azana hôpital ya Kitambo mais auti na poto aza mutu avandaki na biso awate bosiko yo bango yako koma ke colonel zali bakanga na zandu tokomi na pasi kutu koleka kutu pasi en tout cas tozana esengwata mukete soki pasi liko na pasi zasko mitema mabe ya bakonzi ya mboka to ezani no juste en tout cas pona ngai ezali mitema mabe ya bakonzi ya mboka bakonzi na biso ya mboka bazana motema mabe eloko nini oyo esila kate soki osalaki musala tango ekoki vanda zwa pere posali mingi tikela pe ba ope bazala ba licence na bango pe basala pe musala bameka na kotala esika oyo bino bosala kite bango basala ba continuer to mona malamu bakonzi ya mboka na biso bazala motema mabe ngala koloba ke oyo eza motema mabe ya bakonzi ya mboka fale bavanda pe nanu batika nanu pe bandeko na biso bazana ba licence na bandako bazwa pe musala eza malamu tendengwana. Merci beaucoup maman lilo basuka no eza nini pona mboka na yo? Bon lilo basuka pona mboka na ngai en tout cas ngai nazosenga papa Félix alandela nanu surtout likambu ya dollar oyo dollar eleki na bandaki kolala nazolota na lobi un jour dollar ekoma na 20 000 bazali kotanga tembelelo dollar ekomi na 20 000 lilo basuka papa Félix tolingi nde okitisa dollar nanu
sala musala ndenge papa na salaki nazoyeba mwana ya deuxième primaire tant bavotaki kaka papa Tshisekedi ke premier ministre biloko ekiti yango moko sanke ye aloba pola nini na tour na yo osoko kosala ngo tele ko nini ezali ko pekisa yo papa sala musala papa lobaki le peuple d'abord tolembi papa Félix tolembi talanga ndenge na lati nazokoka te liputa mususu ilibaya mususu lipapa talanga eza changer couleur depuis o ekatanaki nazokoka ko bamba lipapa o mususu te nazongeli lisusu lipapa o ya kala yango la lati changer couleur ngai papa Félix talanga la ko kozala boyenga penda mwana na yo papa papa na ngai to fotaki yo pamba papa sala musala o papa lobaki na yo le peuple d'abord po biso pe to sepela biso to zaka sima na bino papa sala musala na batu malamu o moni ya mabetika bango bavanda nanu papa merci beaucoup merci beaucoup maman Mbalasima merci